azana place na yango. Chacun azo kenga na denge na ye. Et toi alors azo diranger mutute. Destiné nanga azo diranger ayote. Ya yo e diranger ngate. Mutuna destiné na ye. Mutunyo so azo sakapare na ya yo. Na kitisi jugement bakita. Yo tombwama. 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 Besanga amen ya baoba. Le matin c'est sérieux. Tozali awa pona bato. Naza papa na biso azakote yomi. Aleki na délivrance. Chef na ye azo vanda na grand hotel. Chef na ye azo itize étoile na ye. Oyo biso to bengi destiné me bango ba bengi étoile. Ba astronaut ne ba bibisi mo wana étoile. Lelo matin mutu nyonso bazo sakapare na destiné na ye. Tout celui dont na déclaré et na sakoli atanki oracle ya Zambe. Obimina seya domination na bango. Obimina seya domination na bango. Zambe akopesa yo somo musalate me Zambe na ngazo pambo la musala ya maboko na. Mutumo ba ganga musala ya maboko na ngai pambo la mi. Esa la oja chome kanga par la foi. Déclaré par la foi. Musala ya maboko na ngai pambo la mi.